Non, toza na nsima na ye. Ve na biso Fally azali na BET. Omonaki affiche ya elongi ya ve na biso na page na biso. Ve na biso azali Stade des Martyrs. Omonaki ngai nasali live, nabi ke bayiki etu biso ozali na Goma, bokende tu etu boza na concert avec moni. Moto aobanga eloko aya te, père. Moto abanga eloko aya te. Moto abangaka likambo eza moto ayebi likambo, asali likambo oyo asali likambo te. Et puis nde toya boye, toana nyonga motu te, toana todevoir motu mpe eloko te. Omoni, eza ndule, eza église te, eza réunion de famille te. Omoni, eza réunion de famille te. Oyo Fally esalama de esalami. Et puis aza humble, Yuma aza humble bule. Yuma aza humble, asali na video. Nga kuna place Yuma nakosala video te. Aza humble na niveau mosusu, asali na video. Nga na place Yuma nasala video te, mpo nayebi ke nga nde basali nga mabe. Il faut moto asalaki yango nde asalanga video. Mais sikoyo nga na attends, attends, nga na awa nga na gorge, naolinga naloba, me nazobanga olobaki o non, naobwaka. Mabanga na yo, nga na yo te. Ok, on a vu les réactions. On va appeler les chats par son nom. On a vu les réactions, on a vu Yorobo, on a vu Gaz Fabulous, ils ont réagi par rapport à Basepeli dans la vidéo, ils ont fait même les vidéos. Siko, tu vois, au moins que maman, comment qu'elle mabe. Kombo otanga na ba robo, aza robo. Il y avait problème. Otanga nde bakombo otanga. Ah, ok. Il y avait problème de connexion, appel ekutaki. Ok. Yango nga Qui a merde? Ouais. Voilà, bandi oloba eloko moko, bandi oloba banani banani. Nalobi par rapport ya makambo ndenge baGaz Fabulous, baYorobo, on a vu les réactions, bamemi yango na baangle moko boye, tu vois. Mais avant tout, faut bana na mboka ngo na nasala nini, na nani, bato bango ya baloyenge na bakotia bavideo mpe bino mpe botie bango, bofuli bango, bino bofula makasi, jeune talent. Ofula mutu kaka kutali na baloyenge, asali video. Yoka kombo otanga no robo so mpe robo. Boya gaillard ya ndule, botanga biso bakongo barobo, bato wana barobo. Bon, mamutu omonaka na game, mamutu omonaka na game ebele, baa basusu batya makelele na nsima, bafone. So tomona na bango bakimaka, babangaka, bazalaka na mosika, bayaka te. Moni baoyo to batya makelele ba basusu. Moni babiso vécu ezali mpe so ye na makete otuni ba biso vécu ezali bule. Biso toa te toleki na émission to tosali nzembo so peni te. Biloko bamakele to baotyana tomona na boye. Pourquoi so oza na bagarde, otie bango mosika, nga mpe na bagarde natie bango mosika, tomona na boye, tokoki mpe na mambo mosusu omona basoso baebele, bamungu mpena bana pale, mais balinga mpe bai na game kaka lokola so mpe neni. Oyo ekomi vraiment makambo ya bakarisi na babugwa, ekomi vraiment. Wana mpe ya mambo ya tiombo ya caméra, bakobeta mpe soin ya caméra mpe ye te. Mais yo moko ozomi na palo, olaki te, bauti obetaki mpa moninga na mobali to bango ya na pa kolanda wana mpe watu bango. Mais te, na sujet oyo na par rapport à lelo, yo na yo, par contre, yo moto osiliki makasi, tu es vraiment le plus fâché. Nga likambo eza nini? Non. Lelo. Likambo eza nini? Eya na bato oyo baa na musique te, basala eloko te na ndule soko. Naposaka eloko mwa moke, banaposa ya moke esalami, bayeba te. Ebele baa na musique, basalaka te. Frère, biso bavideo ezali, bino tokomona bavideo, totona bavideo po toa te bamédia, tout ça, tout ça, tona bavideo. Mambo na mingi oyo yolobela na RDC, mambo ya Est. Bato ya mayele batya bacommentaire mabe na kombo ya Yuma, batya mayele na mambo ya Est. Biso otiti babenia bafin fond na bavillage na bamutwanga, eya na mutu moko atya makele anayebi mutwanga akoma te. Biso oti babeni, toti baluba, toti bakoma moni ntima mambo ebandi na Goma na butu. Biso toalia na Goma na hotel, omona mambo tu énergie baotia na ya énergie batia na mambo ya RDC na minito mambo eke mabe. Bandeko na biso kuna babundisi bango babilolo etu. Temps eza temps ya otia mambo ya Est na motu, ya otia ngo na mesa te. Bandenge nyonso yosala ya mambo ya odiembela te, po mutu mwa azwi video etu après keso mpe ndeni. Biso so barisque osala nzembe lokwa nini tosali te bule na bamboko et puis tovandaka a tovandaka na mboko. Ok, d'accord. En tout cas, sikoyo, mais jour nini boya vraiment na plateau na biso, tosola makambo nyonso, parce que basujet eza ebele, hein? Donc tobanda okutana Zozo kaka toujours. Zozo aza na kanda kaka, siliki nde tokutana machine. Non, c'est avant na ya na badi na nga à l'aise na Mais yo badi na palais, c'est bon, hein? Badi na palais, makoso na yo le palais, badi na palais mo makoso namoni yango, c'est bon. Na palais na dalme à l'aise na ye, po ezali omoni na respect mpe ya média nini elokwa ya bino. Soki lelo lokwa ya boye, tokoloba non, tokoloba jamais non. Eza grave te, po aza na posa osala guerre na tout alingi asala alibre, mais eza faux osala guerre na un père, okota na nzela fenêtre te, yaka na nzela porte. Okota osala guerre na un père to na nyongo ya motu te. Banzembo na biso, moto akomelaka biso banzembo waya te, moto asalelaka biso banini ya te, baclip na biso, moto asalaka makambo na biso te. Et puis faut oyeba, un père ebwaka libanga te. Même tovivaka depuis so mpe 4 ans yango, un père ebwaka libanga te, mais Yo olobi ke moto oyo alingi asala guerre na un père, aya na porte, aya na porte. Un père alinga na ye polémique te, alinga ne mama mwana te, mais or toyebi ke batak ezalaka banini banini. Ebongo babloa mike mike ya baguerre, motu olali boye, motu esi aclashe, orépondre baya mike mike wana ya plan oyo orépondre ata mo wana ya baguerre te. Guerre fo ya guerre mpena guerre ye wana, c'est bon. Basangani okuna, ngusu asali plan na ye kuna, asali nzombo. Namoni sikoyo place idée ya awa ekendaka boye, euta epa na yo. Idée ya awa ekendaka, euta epa na yo. Yo toloba guerre ya guerre, guerre eza guerre, so guerre eza guerre, guerre ya eloko mosusu, guerre eza eloko mosusu père. D'accord, Star. En tout cas, nasepeli koyamba yo et tout par rapport au sujet. Je ne crois pas qu'il y aura encore des questions parce que tu as tout dit. Introduction, développement, tu as tout dit et merci beaucoup pour temps na yo. Oyo aussi peut-être nzembo moko boye. Mais Connexion eza mambo ya vie, ya carrière, omoni ekomaka. Mais na bandi esolo na babaki ya MPR, toza na grand respect mpona bato nyonso. Éducation na biso déjà ya bandako, omoni esalaka tozala na grand respect mpona bato nyonso, bagrand na biso nyonso, papa na biso Kofi Olomide, papa na biso JB Mpiana, Werrason, bavie na biso nyonso, bavie na biso Fally Ipupa, Ferre Gola, na baoyo baye na nsima na biso, bamasa na biso bamawete, baInnoss'B, tout ça, tout ça, bamasa na biso mosusu mpe bakone bacentre batémor. Grand respect mpona motu nyonso, mais soki emoki. Mabe.